www.dialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Macam, moi danger dit. Congo Dialogue. Merci beaucoup. Merci Nabay Mnyoso Bautala Bissot à travers le monde entier. Na Congo Dialogue, Bissot, Moussa Nabiso Zakaka, Koluka, ba invité, Koluka ba Congolais, Oyo, Bazalina li. Likanisi to bazali na boyebi sur les kambo to za kolobela neti lelo to za kana ville province akintu ya sam metoluki moko ya ba société civile sadi ba epe bazali ko sam sala ezo mona na terrain na kombo ya monsieur Jean-Claude Katende o azali liboso na biso awa ayambi biso na biro na ye mbote mona mboka Jean-Claude Katende mbote to se pel mingi ko yamba yo c'est pour la toute première fois mais to annonce ka ngona bandeko était photo yamba depuis l'année passée mais si mbakate vu musala na yo pe ya biso pe calendrier donc agenda ezaki ko permettre te melelo o yambi biso na bureau na yo sango bon sango za bien sango za malam sango za malam parce que awa ndenge toye toye ka poto solo la ba mituna ezali penza ebele po ba kongole bazali penza ko mituna ebele ba yebakate musala ya société civile. Loko la yo zali moko ya ba société civile okoki ko yebisa biso société civile ezali nini pe banda wapi? Bon, il faut koyeba ete société civile ezali lisanga ya ba oyo bazaka na mampinga te, bazaka na politique te. Donc ba kongole oyo bazana kati ya ba parti politique te, na kati ya mampinga, kati ya police te. Bangwana toko benga société civile batu nyoso oyo batikali pembeni toko benga bango société civile kasi fo yeba ke société civile mingi awa chebiso totala kaba oyo bazaka na ba association to na ba association to na ba ONG mais na kati ya ba ONG wana ifo ko sangisa pe batu ba journaliste batu neti ba journaliste ba oyo ba kambaka ba église ba prêtre ba pasteur ba ngope bazana katiwana donc awa tokolo ba ete société civile ya solo e bandaka na démocratisation ya Congo mais wana ilingi koloba ke ba organisation ezalaka avant 1990 te ezalaka nango ba oyo tobenga ka mingi ba organisation ya développement kasi ba oyo ba zako sala neti biso makambo ya droit de l'homme bazalaka na bangote a partir ya 1990 nde biso pe to bandi musala na biso awa na Congo tango bobandi musala na Congo est-ce que zaki facile pour na bino et puis bobanda ki ngona banani à cette époque là. Bon, il faut yeba ke organisation neto ya biso Azado, Association africaine de défense des droits de l'homme et bandaka na 1991. Bon, ba oyo ba bandaka Azado ezabisote. Biso petoye bambula après kokota na Katiwana. Netingai na kotaki na Azado na 1996. Moni, donc naza soki totali na organisation na biso nazali 5e président ya Azado ba oyo ba kelaka Azado bazali susu na katite nazali 5e président lelo on peut dire que y a des avancées significatives par rapport à démarche na bino. Bon, il faut que yeba ke tango to bandaka misala na biso netio tunaki ezaki facilité po tozayi ko uta na dictature potokota na démocratie batu nyoso bazaki vraiment kondima te que président Mobutu ako sala po ete démocratie kota na mboka na biso donc bitumba ezaki makasi po batu neti ya ba policier ba militaire bazaki kondima na bango te que Mobutu alingi vraiment démocratie kota na mboka mutu na mutu soki aza na liloba na ye il faut aloba. Donc bazaki ko kanga batu organisation neti ya biso tozaki vraiment na ba na mindondo ebele na donc ebele sikoyo bon omoni er président Mobutu akenaye tozwi Laurent Désiré Kabila neti mokonzi ya mboka
azado ezaki fermé po makambo ebiso tozaki koloba na oyo stratégie plan bango bayaka na bango ezaki koyoka na te kosanga na te donc bakanga azado pendant plus d'une année mais ce qui totali depuis 1990 lelo tokoloba ke moi eloko échangé po bisoneti bato azado tolobaka na biso makambo nyoso na boke sa merci na Joseph Kabila nakanisi ke il faut opesa merci na ba congolais mingi mingi bato yo bazaki ko bunda po droit de l'homme ekota na mboka na koloba bato mingi kote ya opposition ya mboka na biso président Kabila soki to tali na kati ya manda na ye ba mbeba salaka po oye tali makambo droit de l'homme ezape ebele donc ba oyo balingi ba ko tanga page na ngai d'opinion na publia ki lobby na kati wana na pisi ba mwa détail ebele ba massacre oyo esalama ki na mboka na biso ba violation de droit de l'homme oyo to monaka na 2015, 2016, 2017 babomaka bato ebele awa na Kinshasa ba jeune ebele awa na Kinshasa po na Kasai pe soki to tiki kuna toke na Congo Central massacre ya Bundu dia Congo soki to tali na Equateur province ya Equateur ya Kala massacre ya ba Enyele awa na Kinshasa boyebi opération likofinenge babomaka ba jeune awa na Kinshasa bon oyo etali est tokolo bake ezaye bon est-ce que ezaye te metoyebi ke situation ya est ba groupe armé baza ebele kuna groupe armé ezaye ebele kuna et puis oyo tokolo bake tokotia na mutu ya président Kabila ezali te asala ki makasi na ye nyoso po ba groupe rebelle wana esilate donc wana tokolo bake vraiment pona likambo ya droit de l'homme na Congo ezaki mingi mingi biso moko pe na ba politiciens ya opposition. Voilà, avant que tokota suko na parti otozanango tokotuna peso parce qu'il y a pas mal de gens qui nous posent aussi des questions. Où en sommes-nous avec le dossier Chebeya moko ya bino lelo dossier na ekendaka kaboe vanda botika na bino to bozali kolandela ete verdict et monana boyeba akufa nani abomaye po nani mpe babomakaye. Bon, il faut koyeba ete awa na mboka na biso donc justice ezaka nango te. Justice ezaka nango te. Na ndenge bakataka likambo ya mwana mboka Floribert Chebeya biso tozaki vraiment na yesengo te. Totemelaki likambo yango po justice asalema po toyebi ke ba oyo babomaka bapesaka mitindo po baboma Floribert Chebeya baza na bango en liberté neti John Numbi azaka kosala na mampinga ya Congo or toyebi ke ye azaki cerveau ya bombomi ya Floribert Chebeya na awa na mboka na biso tokanisi ke moyen to sala makasi po justice ekanga mutu neti John Numbi ezate yango omoni ke na Senegal kuna dossier moko eza kuna po bango batalaka pe makambo oyo ya droit de l'homme soki esalemi na mboka mosusu bango bakozwa yango donc dossier eza kote kuna tokanisi ke justice sénégalaise ekosala makasi po bato nyonso oyo biso toyebi ke baza na kati ya dossier wana il faut bakanga bango. Voilà, wana ezali ba démarche ou bozali ko entreprendre mpona verdict ya likambo ya mwana mboka Floribert Chebeya parce que asalelaka pe mboka. Alors na ndenge ozali lelo ozobangisa yo te komona ndenge mboka na biso ezokende mpo nini ozopersevere kaka nango ozobanga mpe te ke lobi mpe bakanga yo. Bon, il faut koyeba ya liboso ke depuis président Kabila azaka président na biso bazai ko sala mingi mingi po ba congolais bazala na bobangi bi soki ozana bobangi ko sala likambo malonga te pona mboka nayo yango biso tokota ideologie to lobby ko banga te likambo mabe biso to sala te
kofinga bakonzi to kofinga bango te ko to salaha oyo constitution na mboka na biso elobi oyo balwa na biso elobi me to yebi pete wana pe neti to utaki ko lobali kambo Floribert Chebe azayi ko salaha neti biso me bakanga ye babomaye bon il faut ko yeba pete mutu na mutu azana mokolo na ye bon ya ye ekomaka deja mais ba oyo babo maka il faut baye bake bomo ya mutu ezaka na maboko ya nzambe soki nzambe alingite o boma pe mutu te soki nzambe alingite o kufa avant oyo zo kanela o boma ye donc yango biso tozaka na bobangi te poto yebi ete soki to sali ndenge tozako sala te mboko oyo biso tozala neti ba esclave na mboka na biso moko yango biso to lobaka soki likambo ezali il faut to lobango to bombate to koloba po ba kongole nyoso bayeba oyo to bengaka éveil ya conscience nationale il faut ezala oyebi ke soki to zala kinte na batu neti Lumumba hein bele to zui indépendance te donc asali makasi na ye na baninga na ye ba newana ba zui indépendance ba yego bomaye mais oyebi ke Molimo Lumumba ezaka na Congo ba bomiye me Lumumba ezaka na mentalité abato bato neti biso totangaka ba écrit ya Lumumba e kota biso makasi yango monike biso pe tobangaka te Lumumba asalaka par na ye biso pe mikolo yo ba neo e foto sala par na biso ezaki aliboso il fallait alternance ezala alternance tozu yango ata soki tozu yango mobimbate tozuika eteni toyebike moi changement ezali tozali sous na président Kabila te tozasi koyo na mon amboka Félix Tshisekedi yepe akosala oyaye na 5 ans oyo biso topesiye soki asili si toyebike mutu mususu akoya me mutu wana awozala Joseph Kabila te wana ezali bitumba na biso ya liboso ya mibale ezali vraiment démocratie ya solo ekota na mboka mutu azala na liberté na ye soki likamba mboka ezali mutu na mutu fa pesa makanisi na ye librement bakanga mutu te baboma mutu te liberté d'expression ezala wana eza bitumba na biso ya sikoyo na bitumba oyo to bakisi pe développement ya Congo toboyi bakonzi bayi bakambongo ya bakongole bake kosomba mapango na poto Afrique du Sud mbongo ya Congo il faut esalisa bakongole mbongo ya Congo il faut esala ete bakongole bazwa mayi bazwa électricité bazwa bakota na classe ya bien bazala kolia banzela ezala bien wana nde etumba tozana ngo sikoyo donc etumba ngo bozana ngo parce que on doit bien se le dire les lots ko lwa ke mona mboka Félix Tshisekedi azali président de la République mais on dirait bien institution sozali dominée par bande de gonabiso ya FCC qui dirait batu oyo bazaki na Joseph Kabila pe bakamba ki mona pendant 19 ans êtes-vous sûr que na démarche wana et ko sale manandenge bozo kandidato ndenge ni poto zo mona ka bo sala ba marche tandis que Félix Tshisekedi est déjà président bon il faut que yeba ete alternance nene na utaki koloba tozui yango ya mobimbate tozui eteni ya alternance elingi koloba tozana président me ba institution nyonso ezana kati ya maboko ya bato ya FCC donc bato ya Kabila mais il faut bayeba ete mboka oyo ata soki ezana maboko na bango eza mboka ba kongole eza mboka ya biso nyonso donc tokotika bango ba mema mboka mobimba na direction oyo bango bakanisi ke eza pona avantage na bango te donc ata baza na ba institution na maboko il faut bayeba ke ba institution nyonso wana eza ya biso ba kongole donc soki bazo sala po biso toza tozwa bolamu te po mboka ebonga te tokotelemela bango tozotalaka bango to ndenge bazo sala mais il faut bayeba ke biso tokolemba te totelemela bango ndenge tosalaka en 2015, 2016, 2017, 2018. Donc il faut bakeba na bango.
soki bazana kati ya ba institution ezali po etemboka etongama wana eza objectif na biso toyebike mwana mboka Felix sana makanisi ya bien makanisi wana tolingi ezala concrétiser ezala en pratique batu bamona vraiment que mboka ezobonga mboka ezokende liboso. Alors il y a une semaine totali biso ya babilili to moni bande ko ya perdre ba uto ça la congrès, je dirais, ce congrès matinée politique na bango, oyo tomoni bazali kosenga, to basengi na mwana mboka Joseph Kabila, azonga, na scène, selon bango, moko na moko parce que ba interview, moko na moko zoye kogine ganze, la moko balobi non, il faut Joseph Kabila, azala, po mboka, ezala bien. Retour ya Joseph Kabila na politique, et ça la bino ndengeni. Et bangi sabino? Non, biso to banga te, to banga président Kabila te, po oyebiete soki mwana mboka Kabila atikaka pouvoir, ezaki pona pression ya peuple, pe pression internationale na makanisi na ye, ezaki vraiment ko kanisa ete akotika pouvoir te. Toyebi yango. Sikoyo azana pouvoir te, ayaba peke arozonge la lisusu pouvoir te. Il faut wana batwa FCC baye bango président Kabila a ozonga le lisusu pouvoir te pona raison mibale ya liboso ezali raison constitutionnelle constitution na biso et pécié titre ya sénateur à vie eni koloba ko uta mukolo yo apesaka atikaka pouvoir na mabokwa Félix Tshisekedi azali sénateur à vie. Ningi oloba ete sénateur akotika statut wana akoma lisusu candidat président de la République. Constitution epekisi yango. E na biso peuple toyebike a lisusu na droit akoma candidat ya Congo te. Bongo soki bandeko na ye ya famille politique ne bango nde ba proposer balobiki ye a représenter bango na élection en 2023. Ya liboso il faut bande konyoso na baye baye tena kati na bango ba professeur bazali ba avocat bazali ba acteurs sociaux oyo vraiment ya makasi bazali donc bango ba kanisi ngake donc pona bango nyoso wana ba kozo mutu msusu oyo akokamba mboka na biso te il faut ezala ka président peut-être mutangona na monete kati na bango donc ce qui est aboyé ba oyo surtout ba professeur oyo tomonaka na ba université ya Congo bazolobela ba petit na biso pamba pamba bazana eloko na mutu na bango te po président Kabila ayaka wa sans expérience politique sans niveau d'études impressionnant mais aye ka po pouvoir ezaki na maboko na ye pe azana mbongo a corrompre batu nyoso wana hein batu nyoso wana ba pesi mayele na bango nyoso kana ye nakanisi ke eza boyete il faut basala pe makasi na kati na bango ba pona ata professeur moko azala candidat na bango pona élection na po constitution elingi lisusu Kabila azongela te mais toyebi ete bazaka na batu na bango na cour constitutionnelle kuna soki likambo eye ba kende kuna batu na ba pesa bango interprétation ya sénateur à vie et ligni kolobanini est-ce que ozongela lisusu pouvoir ou pas biso toyebi ke ba to cour constitutionnelle na basa na kati na bango ba corrompi baza pe ebele ba koloba peut-être que président Kabila azongela soki ba trancher na ninga wana il faut baye ba ke donc décision à liboso et ozala na maboko na biso peuple yango wana nazo lobela deuxième raison pour na nini président Kabila ozonga lisusu na pouvoir te. Oyebi ke na bokonzi ya président Kabila souffrance ezaki ebele awa na Congo. Souffrance ezaki ebele touti kotanga ba massacre oyo to viva na kati ya Congo pendant période ya Kabila. Ba bomi pe ba jeune ebele. Ba victime baza ebele na Congo. Nani akondima lisusu azongela souffrance wana. Tozaki na bande kona biso bazaki kokanga bango na aner kuna bamsusu basali 3 ans 4 ans 5 ans na mboka oyo bazolo bakeza democratique batu moyen bazuwa liberté
bazala na liberté d'expression ezate nani akolinga lisusu azongi la situation ya mibale na pouvoir ya président Kabila ba misala nyoso ba salaka neti banzela ba tonga ba immeuble boye na boye ezaki mingi mingi pona profit ya ba proche na ye soki ba tongi nzela mbongo mosusu ba yibi mosusu ba tie na misala soki ba tongi aéroport soki otali aéroport na biso oyo international mais mbongo ebele ba yibaka to yebi yango soki otali pavillon présidentiel mbongo ebele ezaki na kati wana ba yibaka yango oyebi likambo ya $32 million oyo ya SNEL bato na ye ba yibaka toyoka ata enquête ata sanction moko te likambo ya nini bukanga lonzo ezaki escroquerie publique mbongo ebele ya leta congolais batiaka na kati wana ba yibaka yango nyonso eloko ata moko te moto ya ndenge wana soki vraiment ba congolais bazolinga azonga lisusu na pouvoir wana tokolo bakake ke toza maudit po ba congolais ba oyo baza na mayele baza pe ebele na mboka ebongo soka lobi ke azoya sikoyo po abongisa oyo abebisaki mais ya liboso topesaka ye 18 ans abongisi eloko te mboka eza kaka boye mai ezali te omoni mbula ba mbula nyonso oyo ba inondation tozaki na Kinshasa est-ce que Kinshasa ezali lisusu ville ezali lisusu ville soki mbula eye donc ba inondation bato bazokufa bandako ezobeba wana ezaki gestion ya Kabila toza na confiance na ye lisusu te asala oyo yo oyo ye eleka mpe bien te tosepeli te tolingi atika bandeko mosusu bakamba mpe mboka atika Félix akamba mboka soki Félix asilisi manda na ye tokia lisusu na élection tolingi bato mosusu ya mpe perde bazala na kati ya élection wana tolingi bato aye DPS bazala na kati wana tolingi bato aye NC baparti nyonso ekota na kati ya élection wana biso tolingi nyonso sauf Kabila mpo toyebi ke constitution epekisi ye azunga ya mibale asalaka mpe makambo ya mabe ebele moyen tosala ye confiance lisusu eza te oyebi soki moto asali yo likambo ya mabe alobi sikoyo ifo azongela mpo abongisa tolobi atika biso tolingi bakongole mosusu bazwa mpe rele babongisa Merci beaucoup président. Ezekiel Sengopo na biso koya kozwa yo parce que mayolobi ba congolais ba ba zali kota biso à travers le monde entier en tout cas ba za ko sepela et ngoto ko pesa mbote mingi na ba onion surtout bazali ko tala biso na ngonga oyo soki za na butu soki na moyi soki na ngonga nini en tout cas to biso na mbote mingi numéro na biso ezali affiché sur ya de réaction beaucoup mais la biso na WhatsApp na biso ko zala mala mingi. Alors comment faire pour nous rejoindre bino pe projet d'avenir na bino ba démarche na bino bozali nango et zali ndenge nini pe numéro de téléphone pe ba adresse na bino bon projet na biso eza Congo il faut Congo e bonga donc soyez tomoni likambo ya bien to e bisabato ke likambo na eza ya bien soyez tomoni gouvernement ya Félix et sali pe makambo a mabe to hotel me la pe yango po pona biso tokanisi ete tokopesa moto carte blanche te ata soki aza nani tokopesa ye carte blanche te donc éveil ya conscience nationale il faut ezala vraiment makasi na bato nyonso donc contact na ngai ezali po na WhatsApp plus 243 81 17 29 908 donc wana eza contact principal na ngai na batu mingi bayebi nga po batanga ka page d'opinion libre de maître Jean-Claude Katende donc ezali nga na komaka ba page wana merci beaucoup maître et singozaki abiso ya ko yamba yo lelo et suki na ngote à la prochaine to koya supona ko zayo na ba onyo surtout balandi biso to pesi binombo de mingi mais bozala toujours balandi ya solo solo ya www.congodialogue.com ezaki nga ne kola mino songa nzila na sima ya caméra ezaki Cédric merci je vous dis au revoir restez fidèles à nos programmes
congodialogue.com.